Bonsoir Bandeko. Bonsoir Bandeko. Na pesi bino mbote partout bozali. Ngandeko na bino Ernest Efiotulu Banitiki. Bandeko na yako loba na bino na kati ya chaîne Oyo Papa Ino asali na kati ya Sainte Life France. Chaîne Sainte Life France esalami mpo na koyisa bino ba Congolais. Makambo ezosala na kati ya mboka na biso. Peuple congolais. Na osenga na bino bandako. Bino nyonso place bozali bokanga bien. Avant na banana on a si bino bandeko, boyebinga très bien. Ngai ndeko na bino Ernest Efiotulu Banitiki. Nazaka journaliste te na lipe politicien te. Mais na li congolais oyo. Nde bino so bozo kolanda ngana na passe na motema par rapport à makambo zo leka na mboka na biso. Bandeko bomoni eloko na tina mutu na tango pa maté président Martin Fayulu kitola tango vendredi le 17 janvier 2020. Pona kolela bandeko na biso batika biso ba héros na biso lokola papa Patrice Emery Lumumba bazali belé mona tanga ba kombo ezali te parce que na bango tanga ba kombo to beta ta une semaine ka to tanga ba kombo tellement bazali belé mais to tia on se sika moko to ko kanisa bango vendredi le 17 janvier ya mois oyo ya année oyo bande ko place bozali na sengi na congolais nyonso deko boye baki biso ba congolais mboka na biso ezali pris en otage bakanga biso penda bakanga biso na otage na bandeko mosusu ba faciliter makambo oyo ba Rwandais ba Ougandais ba pays nyonso eza na est wana oyo ezolingi boto ekata partie ya est koma ya bango kuva Goma Minembwe Butembo bamboka nyonso wana kote kuna ba Beni nyonso wana bali bakomisa ngo partie ya Rwanda yango président lobi non asengi na congolais nyonso président Martin Fayulu madidi o bino mo bovotaka le 30 décembre 2018 na se ya mbula na maya ba courant na ba risque nyonso bo affronter ngo boke ko voter margene bo votaki ndoki oya Kabila yena ndeko na biso to yebi mwana papa Etienne Tshisekedi lelo komi ko sala biso mabe ba yebi pouvoir wana ba pesa ngo pa Félix lokola silaki ne contre na ba Rwanda comment ne Rwanda Félix aza so congolais te yango na sengi bandeko nyonso biso nyonso tokobima libanda biso tokobima libanda po to manifester po ekozala marche pacifique te bandeko ekozala marche pacifique te ezala marche oyo tozobima po toluka ndenge ya kobenga na bato nyonso basala biso mabe y compris na bacongolais oyo baza dinome bandeko boyeba eloko moko ngai ndeko na bino Ernest Efiotulu Banitiki na kati ya Sainte Life France eloko ndenge na bino boyeba eloko moko ke soki lelo ba Rwandais bazu courage bazu maîtrise au kanga biso en otage parce qu'il y a des Congolais bandeko na biso ba Congolais basala musala wana commencer par Félix Tshilombo mwana papa Etienne Tshisekedi oya trahi mémoire même ya papa na ye bandeko ezali kambuto lo bakio nga na ozela yo moko tango ozali lelo ya mercredi lobi ya jeudi banali en préparation banako se préparer ndenge ni to kosala le vendredi. Il faut mokingi mon meilleur qui va congolais bazar aussi rika. Il faut mokingi qui va congolais ba telemba le trop c'est trop, il est temps aussi dans la bateau makambo nyonso. Ya on a aussi na bino nyonso peuple congolais partout bozali bo bongama. Biso to na poto to benga bande ko na biso ya ta mutu moko te atikana na ndako. Il faut ba nyonso ba malibanda. Tshilombo trahir biso na parti ya IDPS ya papa na tikilaki a trahir biso ateki mboka. Tshilombo lo vi mbongo na sima makila ba congolais. Tshilombo lo fa la fête bana ba camere na makila ba congolais. Tshilombo zo kosa bato. Félix Tshilombo la mutu moko na ebité bitumba na biso suko ezali awa il faut to benga na Félix place azali wana. Il faut to benga na camere. Il faut to benga na politique ngami na kata kinga kati wana lobby kinga kati wana il faut to zikisa yango. Il faut to comme ça en désert, il faut to zikisa yango to piller yango bani. Toko ni mate ke mutu asali biso mabe a s'imposer na kata capitale na biso na clan moko bo na village moko bo likambo na fe longwa ya on est les 17 des oya bandeko to affronter makambo nyonso ezala liwa ezala nini tozo ko affronter ya peuple congolais makambo ko banga ezalité boka nga bien makambo ko banga ezalité bandeko bosoko bangi opesi Rwanda courage soko bangi opesi mutu osalo mabe courage na sengi na bino nyonso partout bozali peuple congolais
nasengi na bino nyonso bandeko na ngai biso nyonso to telema partout dans le monde biso nyonso to telema to loba liloba moko ke nous voulons plus que tozala occupé trop c'est trop on a assez souffert ça fait plus de 24 ans cette affaire est en train de durer il est temps même qu'on mette fin à ces conneries peuple congolais lamuka peuple congolais telema to silana kamere yo na tindi yo message kamere mukolo to ko zoyo kamere o mona Lucifer en personne kamere mabe sala biso mbongo na biso ko lioza mbongo na biso oso ma 30 tete ya ngombe po pesa famille na Rwanda samela mais to ko zoyo kaka les jours to ko zoyo même na yo rubera o ko seni ko kufa on kufa siko ya malonga na miso na maboko ya peuple congolais to bangi loko mokote pays ya biso mabele wana to yibaki yango te ekotika na biso mutu moko te ata bazwi 1 km mabele na biso to ko récupérer yango le tant to ko telema barwane baza na mboka na bango Rwanda bakozonga na mboka na bango Kongo ekotika la biso bandeko ngai ndeko na bino Ernest fait tout le banetike na kata Sainte Live au papa ina tant na disposition ya banetike biso ba sans voix biso ba orphelin il faut to lobela to loba yana zo ko beta mololo peuple congolais bongama mi bongisa les 17 ezali no pesi mwa mwa boy il faut que bato bazonga na mboka na bango ba congolais ba kolabo to ko régler compte na banga na kati ya pays wana ba luka ka place okende peuple congolais mama ko le sili na sabi no ki ya pique ça kolela on doit se défendre comme peuple nyonso makama ko le sili makama ko lela esili peuple congolais telema bino bato IDPS o bino bona na Félix asateka pays Félix ateka IDPS c'est pas Kabila so boye baraté ndenge bozana kata IDPS ba se bateka bino pas Rwandais bozana esclave ba Rwandais le bozali wana yembesilo a son yo son au moins to kimisio na poto okolo ba bêtise kuna eza ne fait mon côté un homme sans valeur yo zonga le suna poto waki poto mawati ya roboma na ti ozongi na roboma est-ce que profiter lenga poto o profiter en moté mais to ozo bana Londres na bosani bino te bana Londres lo sako na moni mobilisation za makasi bozanga te biloko wana ezanga te ezui bana Londres chassa masu bezanga te chassa kaka ezanga te o babengi na linga la vrai farata ezanga te chassa mongo simbi farata chassa mususu simbi masuba otina kata manto ke bana libusu baneko o regretter po biloko wana za ba cadeau à Félix il faut embalango bien chasser à mai otine masuba chasser mususu à mai otie farata na kata manto Félix soit cadeau d'anniversaire ne il y a un an à tekili pays bana Londres équipe koyate Londres ne tombera jamais ok Londres ekoko koyate bana Londres bozila bobongama bana Angleterre bobongama bien mutu nyonso na Congolais na Londres bongisa une préparation ya nini arriver à Félix Tshilombo chasser masuba ezanga te na maboko na lobi na no chasse koya maboko pamba te poso kozali maboko pamba ko carte rouge chasser farata chasser mafuta ya masuba na kata manto maîtrise car ozila kaka bosimela mwana baki bosala ba entraînement déjà nenga ko bamba osemi chasser amayo chema yo bambi na mi boum bosala entraînement wana Félix ya sala biso mabe na kata be na kata Congo yepe futo le secteur pesilement que soyez les bienvenus to yamina nenga ba combattant to ko yamina nenga ya ba combattant na kata faute na kata Londres bana Kinshasa lobby ali jeudi jour J-1 lobby ali jeudi le 16 vendredi le 17 na sengi bandeko tout bobongama makambo kotikala na ndako ezalité bokinga peuple congolais makambo kotikala na ndako ezalité binyoso boya to sangana to bima to benga na ba Rwandais to benga na Félix to benga na batu nyonso basala biso mabe o bateki mo kamere to bosa nyote kamere mato kita mpoto ko joyeux to kato mapumbu wana pese promesse kamere to bosa nyote kamere mbongo na biso kosi biso zui mbongo na soso ko liango 15 millions to ko 110 yango kamere ngana ebisio kamere tozo luko na torche tozo luko na mwinda to ko zwayo to ko tyayo maboko kamere yebaka yango kamere yo to ko tsaka yo maboko wana promesse na pesio lala ka mela ka liaka mbongo na so 15 millions ba ki ba kolo 15 millions bazo luka mungo to ko zwayo soki Kongo wana eza Kongo na yo to ko zwayo te mesali Kongo bakoko na biso to ko tsaka yo maboko kamere toko tsaka maboko na bino ba congolais oyo bino ba congolais nyonso oyo bozana kata ekiri oyo
ya ba collabo pour na koteka pays to kotala na biso na bino place to kosuka to kolemba pays wana te na yebisi bino ngai ndeko na bino Ernest Sefio Tolumu Ebanetiki na kati ya Sainte-Laye France to kotelemela bino tina libération ya mboka yo congolais ozali collabo yo lobi ke komi okoma envoi mo komi riche na makila ba congolais to koyeba na biso na bino kala mingi te Congo wana eza mabele na biso to ko défendre ngo tina dernier jour peuple congolais bo bangelo ko moko te peuple congolais bo bangelo ko moko te na sengi na bino tout mutu abangisa moninga ezali te kamere yo to kozwa yo kamere kamere na yebisi yo to kozwa yo oki kamere to kozwa yo kamere yebaka yango mibongisaka kamere to kozwa yo oki to kotiaka o maboko un jour kamere wana pesi yo promesse to kotiaka o maboko yo mbongo na biso pays na biso komisango nini bilanga na yo oyiba ba 15 millions ozwaka 30 ngombe ono pesa ba Rwandais tokozwa yo bino nyonso boyebaka ba congolais nyonso bomiyebaka bomiyebela boza na nyongo na biso boyebaka yango yo kolabo ya congolais yeba koza na nyongo ba congolais ndeko oyo koma kolabo moko tokozwa bino bandeko il y aura pas de pitié il y aura pas de pardon wana na yebisi bino peuple congolais avant to telema biso nyonso vendredi to sali banda to telema marche mangandala la te ezui bana kin bossa la même chose chassa masuba na rabo kezanga te tozo kende guerre contre bato kinga kati il faut être oboka il faut to affronter kinga kati wana to yebelo woni aboma na kati kuna kabila yo toi yebara yango oh sali biso pendant 24 ans to futsira yango wana kabila na peso promesse yebaka yango ligamo to otika yango te to kenda bino tina libération moko to kokanga bino to kosambisa bino na miso ya congolais yo congolais yo lobiki yo poko ma riche na vie na yo il faut teka pays oteka mboka na biso et pas ba Rwandais poko ma riche to kotala bande wana suki wana na koloba mingi te parce que tozo préparer une journée à le 17 ekoyinda koyinda oki ekoyinda bana IDPS basi bateka IDPS et pas Kabila Félix ateka IDPS déjà complicité à Jean-Marc Kabundi et Auguste Kabuya boki boye bakalibela son bozo mona na za commissionnaire zo ba moko boye musenzi moko boye utazo na mboka nini nango ayocha makelele moko to kozwa kaye bone monda kimi na poto to kimisi na poto il fallait to kanga il fallait fandati akochaka akiko kwa kula na musika kuna asika zo ikuraja oloba atambola ta na poto te abeta ta tour na Champs-Élysées te atambola kola mpuku na tunnel oki atambola kola mpuku na kata tunnel akosa mino na uti poto ko bombana akangam na kati ya chambre po ba ese to zwaka ye alingaka sanza mutema na minoko peuple congolais bo banga te to bima les 17 biso libanda peuple congolais les 17 libanda biso nyonso donc no sila na ba Rwandais yo congolais ya zoba oyo yo wasi oza riche oza muyibi oza escroc oza voleur bozo monga pays bosa nango folie tozwa bino bokosanza yo ndeko nyonso baza kotinda yo tia désordre na kata komba tozwa yo te tolobia yo ndeko nyonso baza kotinda tia désordre na komba soki tozwi yo bokosanza motema na monoko peuple congolais bana Londres bobongama Félix fazwa masolo na epine ya suka Félix fazwa masolo na kata Londres soki atema kolobola kisi ke oui bana Londres bakoya te Londres ne tombera jamais babama Londres masuba bana ezanga te ya mikolo ezanga te biloko wana farata bien bosalela yango ye ekopesa ye bonjour boko yamena ndenge bakombata bana Londres toka sango ki Londres etelemaki mokili gangaki elo tosingi yango wana ingeta na suki wana rendez-vous Kitenda Pembe le 17 rendez-vous Kitenda Pembe na mutu existé totelemana bango totelemela bango ingeta na suki wana